MKM Service. Alors pour ce tout premier numéro, je récite sur ce plateau un homme politique. Oui, hein, c'est quelqu'un qui parle trop, c'est un ami de depuis. Alors avec lui, nous allons parler de l'actualité de notre pays. Monsieur Héritier Ilunga, bonjour. Bonjour, nous sommes qui à part kaka uliteka buya utomona na pesi mbote na kuluna nyoso oyo depuis incompétent depuis ya ministre oyo ya intérieur depuis Congo Peter Kazande ministre ya liboso ya affaires intérieures ya incompétent. Alors c'est pourquoi que biso na Congo tozana posa que biso ba vrai congolais neti biso totalement na pesi mbote na docteur en sciences politiques Joseph Kabila Kabali. Balobi ba pesi mbote la bino bato wala kaki bokoma ba millionnaire mais ka moko na kominga na bombi na kombo les amaloba ya héritier. Alors héritier Ilunga ba komoma bazolanda yo eza mutu musupi eza mbali boso landa yo a ba roki ko ba héritier Ilunga za nani héritier Ilunga communicateur à Kabila Forever. Kabila pour toujours parce que peut-être Forever compliqué parce qu'il a moins anglais mais Kabila pour toujours. Kabila pour toujours. Donc Kabila na makila, Kabila na nzoto, Kabila partout. Oui, Kabila est un esprit, est un être humain. Ça veut dire qu'il n'y a pas d'anglais héritier, on a dans makila ba Lumumba, ya ba Kimbangu, ya ba Kimpavita, ba Thomas Sankara, ya ba Mohamed Kadhafi, ya ba Mzee Laurent Désiré Kabila. Mais ya ba Etienne Tshisekedi. Oh, parce que ngala oui jamais na makila ya mutu oyo bakosa que c'est un docteur mais travail doctorat na yeto monate ata article moko asimanda ko to monate. En tout cas héritier Ilunga kande na bisa bino bose bela ko na biso bo bonga ma déjà po aye alobi lelo vraiment aye na makambo aye vraiment aye mobimba. Alors héritier Ilunga, parlons de l'actualité de notre pays. L'RDC traverse aujourd'hui le moment le plus sombre de son histoire sous plusieurs aspects. Quelle lecture politique faites-vous en ces sujets? Piste quand même parce qu'il faut détailler. Na baspect belé hein, na baspect belé en tout cas wana malobela na so na kena défense oyo moto azalaki moto abanda komela na ba malete kisa bosembo oyo mena ka basi ba malete oyo ba ocho tia ko wa na sesaki aocho mshaki mukanda mo boya wa kitolo la ngoli shute. Alors étant qu'un vrai Congolais na kotika jamais ko banga kisa bosembete parce que na yoka ki aza soi-disant avocat na baro ya mbanda kako ata procès à lui qui a gagné. Oh, kisa bosembete yo za ki wana na lobi yo si yoka kisa bosembete to jaki avocat ki ko samba samba la kani. Alors na angle otoza nango ya guerre dans le kanaka chamboka na biso na landaki na ventilier député ya oya salaki parti ya Likilimba o les Tambo. Et les uns Tambo benga Floribert oya za secrétaire national chargé de communication Kabila Forever pour na koyebisa yeke ana poussa kutana na président na biso Junior Mpeti pour que ndekutika yepa le docteur en sciences politiques Joseph Kabila Kabali. Des docteurs en sciences politiques. Banda liboso na Congo tozala na
ancien président de la République, il y a docteur, père cause la il y a docteur. Eliezer, il fallait aller voir. Il y a Zalakana Mwasi à Rwandaise Nandako. Eliezer, ce qui a lobby que M23 et Zaya Kabila. Ça veut dire Denise Nyake, moi si à Félix Tshisekedi. Attends, s'il te plaît, Bongi Saloba, moi si à président. Il est le président de la République. Héritier Ilunga. Héritier Ilunga. Malembe. Oui, oui. Félix Tshisekedi comme président de la République na télé plateau na. Maman Félix Tshisekedi a dit qu'elle jamais combien Kabila président de la République. On a fait la politique qu'elle jamais combien Félix Tshisekedi comme président de la République. Tu sais que le loup ne se mange pas entre eux. Mais ça n'a rien à voir avec toi. Ah oui. Est-ce que Tozo Belamoka, qui dirige la RDC actuellement? Nzambe. Nzambe. Après Nzambe. Après Nzambe, la RDC. Oh, donc c'est là où vraiment après Nzambe, la RDC. Oh, il y a na komi à 7 heures. Na la muki na sisi musala ko tuna 0 heure. Na si yoka siko. Na sisi musala na 0 heure. Kuweza laki pana bi. Kuweza laki? Hein? Kuweza laki? Oh, to la ina courant, on a courant Marie de nuit, tenez pas le courant Marie de nuit. Toi on vivre la difficulté mon et comme il est to vivre la match à l'opa. Oh. Au moins nene to komi na wala minute. Non, héritier ni ko kibanga. Ngana ko ko mayote. Ngana do revenir pas na yo. Si c'est que c'est le président de la République, oui ou non? Non. Non. Prouve-nous qu'il n'est pas le président de la République. Et c'est que Dazala qui est dit comme président de la République. Oui. Yo vota Tshisekedi. Non, non, vota qui? O vota qui? Oh. Nzambe ya lobiki Tshisekedi, yo vota qui? Nzambe asunga konza vina yo ndenge Tshisekedi azokonza kongo. Ça veut dire lorsque on s'appelle là Tshisekedi, lorsque on vote Tshisekedi, ça veut dire on dit que Tshisekedi azotambuza mboka bien non? Non, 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 non. Attends, on a voté qui était déjà. Les hommes ont tout. Et au lieu de tout, il y a tu sais que les gens congolais à mon côté à voter qui tu sais que les gens. Tu sais que les gens qui nommé par Kadima Kamoleta. Il fallait que ça soit clair. Oh, tu peux nous montrer. Tu peux nous présenter le document qui prouve qu'il est nommé. Tu sais que les gens qui nommé et pas à Kadima na Kamoleta. Ne battons y balai. Sauf qui au moment qui tu sais que il y a un militaire à IDPS na Seni. Et ça parce que ayebaki déjà que ça na congolais mon côté ya koki ko voter yete Tshisekedi anti-militaire ya IDPS na Seni azui militaire ya IDPS mususu atie na cour constitutionnel pour que bango mi balé ba travailler. Ça veut dire na Congo tozo a gérer na ka au moins na soki na 6 militaires ya IDPS résultat ba mabiso na ba aventure tout le monde. Autour de l'Assemblée nationale, les gens dirigés dans l'ancien rebelle, le ministère de la Défense, les gens dirigés dans l'ancien rebelle, autour de l'incompétent, il y a Peter Kazadio, dans le ministère de l'Intérieur, c'est quoi? C'est pourquoi que les Congolais vont pour ça. Je la maman bénéfice. Les Congolais vont pour ça que Joseph Kabila Zonga. Ah, Zonga Sabilo Konyo sur la rade. Les Congolais vont pour Joseph Kabila Zonga. Au moment qui mange Shabana Mototi. Oh, moi, na comprenez que baby singa est là, t'es là, t'es là, na ebi, on entend la camotte, on la journaliste, baby singa est là, pas la moto mon robot, baza fabriqué, ba beti ozana lo baté, ba oui baza fabriqué, ba beti moi ma commune na papier, donc ba ke ba kiti na terrain ba beti on va se dire est-ce que ebi sanga, et puis ba baza imposer moi na montant lo ba chiluba. Bien sûr. Et pourquoi vous avez fait ça? Est-ce que Denise Nyake wa voter Tshisekedi? On les a secret personnel. Yo zana image et Denise akenda voter Tshisekedi. Yo okula est-ce que Denise Nyake wa zaki kutu ka pour na bisa watu ke okati na makambo Eliezer. Ah na kima ki parce que il fallait que pour na ya na angle na bisa Eliezer que amitosa. Eliezer na 2018 azwate. Eliezer azalaki petit mu confi ya Lambert Mende. Lambert Mende na motema mabela ye oyo azalaka nango ya lokoso ya papa moko bo essence te ayeka bo pa balongola mutu moko akekwe koyebisa nanga ke ono chef de l'état tininga po longola mutu oyo otia Eliezer na 2018 azwa te oko prouver biso sino je bisa yo kala bisa yo Eliezer azana mwasi ya Rwandaise na ndako soki na kosi abimisa mwasi na ye Yami balé Eliezer azalaka mukala ya Félix Tshisekedi batiaka ye maloba na munoko po akende koloba olandi alobi ke Joseph Kabila tindaki nanga akende kosenga Tshisekedi akende o pona nini ozobenga Kabila te Kabila kotinda nanga po abenga ye na nini po kosenga Tshisekedi nini po Kabila azozanga nini
C'est pourquoi tu as ça na Eliezer. Kabila aza n'importe qui te na mboka oyo. Aza muto ye Eliezer ala muki na tongo, atie moi poudre galeki na moi eloko na yo wana sala di gablo. Aba di gablo za chaîne. Ezani. Ya chaîne et puis batanga ba chaîne na Congo batanga eloko wana. Ah, héritier. Confort oyo na chaîne de ba kotanga moi eloko wana. Comment na chaîne wana tu? Na comment déjà? Il y a bien ba confort non. Confort nini eza kuna? Héritier, eza reconnu oui ou non? Eza reconnu non. Chaîne wana eza reconnu oui ou non? Non. Héritier, ndimako? Yo mo na le roi mo le no fongola kana kangango. Yo fongola ma chaîne mo YouTube wana yo kana kuté. O mi be o betara so mo de trois be oli mo. Ya solo. Oh bon te. Aussi d'ici. Na si malo bezo bi. Te na côté te na zone so kana na nzela. Ya solo. E solo. Est-ce que ba ka te ngana leki Eliezer? Eliezer la. Héritier lu on va leki. Lokate. Na ye pona lobela mboka na ye ko lobela batuté. Eliezer mo siko te. Eliezer eza ko jwa na 17h. Parce que banda ke kokanisa te que un jour wa kokoma kanenge aye boité. Eliezer akutani na ville à 17h. C'est pourquoi comme on dit est-ce que éviter que aya na vélo? Yo zaki na simana te aya na vélo ba photo ezali ndenga zo aya na vélo ta aya komi bana liboso la bichata bakanga photo. Dans son montamatine moi vélo ba betane moi tout te na kwa makemba. Vous imaginez mutauchi lubao tia wana mupigwa makemba hapo lati. Na soko tali ba Eliezer ke batu ba banda soko kena mboka ba banda wanganga chikindo. Moni batu ba tala kaka na musika ba mona oya ko zalandoki. Oya ko zalando nde batu ni ba Eliezer. Parce que sinon c'est ça yo. Non, tous avons mis Eliezer to telemisia, on dit que Eliezer tamboté les miens. To héritier lunga. Na neki musika. Parce que ngana za patriote. Na kala t'es patriote, c'est un transement politique. Héritier. Muto asali Eliezer c'est Katumbi non. Mais lelo pour le koso ambon batu bazo bo Congo c'est la classe politique eza batu nti ba Eliezer soko tani Eliezer eza batu bakanga déjà na mboka bo soka continuer ko vanda na mboka lelo basi bakangendo héritier pardon sans brefité ba comportement kindoki yo kanisa te bandoki nyonso bapumbwa kana eza ba mutu ba bala kindoki ko non bato bazala on tali ka santé ne ka boto te santé te on tali ka bizaleli ne ka se comporta ko o ya zando. En tout cas, nous allons revenir sur ça. C'est pourquoi que eloko la limina bisa na Eliezer amitié à la place na ye ndenga uchi ko jala nommé comme député national et provincial Azan nommé. C'est pourquoi mais lorsque tu appliques l'article 64 tu kobengana na ba Eliezer place Félix Tshisekedi akende na ba Eliezer parce que Félix Tshisekedi lorsque tu appliques l'article 64 parce que ba congolais ba kobimananzela ko bino bozala ki na pouvoir ça ba demander ba appliquer pour na bino article 64 et comment se fait-il que non ba ninga ba comme la tour na bango et ça ni ça sous o nini apparemment la politique c'est la bilote poste wana ya présidence ba congolais ba botika na soit congolais ba na poussa Kabila azonga pourquoi Kabila kutaki mboka oya kokabwana Kabila a unifié Congo Kabila pesi biso la République démocratique du Congo Kabila pesi biso budget Kabila pesi biso constitution Kabila pesi biso cour de cassation Kabila pesi biso conseil d'état Kabila pesi biso cour de cassation OK Kabila pesi biso parlement chambre haute Kabila pesi biso armée 9e en Afrique Kabila pesi biso la police au patrie nani oyo ministre incompétent ozana nani Peter Kazada uchi kobebisa héritier. Est-ce que tu peux étant ministre à qui tu dois peser tes mots avant Olobanaï? Tu peux reconnaître ça? Nangai, na Jekobé, nana mérité pour le Peter Kaza. Ngana zolo bela Kaza di boy na télévision. Kaza incompétent, vrai ou faux? Que Peter Kaza est incompétent. So ma bien tout na oya chaki le musapi boy. Na yokati na Jekobé oya chaki musapi boy. Na héritier lunga. Na héritier lunga. Na na TV azolo bela. Na azolo bela mboka na olobela nga ko olobela Peter Kaza lite. OK. Est-ce que ngana merci beaucoup. Le ko na bisa yo. Na zolo bela Peter Kaza l'état individualité. Na olobela il est état ministre des affaires intérieures VPM. OK. Il y a un compétent quand même. Oh héritier non. C'est ça non? Non. C'est pour VPM azar incompétent héritier. Ah. Et bien là maman ça là yo mon en héritier. Et pas la reconnaissance. Oh, que moi là où je travaille, c'est la Malembe. Moi je finis le boulot. Moi là c'est ça les dates mais je finis le boulot à 0h. 0h30 si c'est tard, c'est à 1h. Nazo maratinda ku. C'est risque baba mama bangali. Baba mama bangali chaque jour nazo maratinda. C'est risque baba mama bangali.
nazo makimi na makambo ndenge ozo appuyer makambo nazo appuyer te nazo la kisa que moi je quitte la ville na bima a Gombe na 0 heure na kitipe na katisipe boulevard bande ko bala naza en face ya un militaire ya Union Mibi entre guillemets soi-disant journaliste parce que azo contredire biloko ba congolais bazo vivre na ville province à Kinshasa. Est-ce que yo lelo ko koma kwa mutu? Est-ce que tu reconnais on a signé na biso siko na monyo mataki te na matite na nazo expliquer biloko ba congolais bazali ko vivre pas si ba congolais bazali nango. Héritier Lunga, nous sommes venus parler de la pays. Na milango chaque. Te o melama ya forage. Tu vas comprendre. Ozo pays biloko ezo exister te na Kinshasa otokomi capitale de forage, vrai ou faux? Capitale de forage. Ah c'est côté la bino na chambre, côté la bino on a boire na passe ya mai. Tolobi. Côté la bino on a boire na mai. Ouais. Na site na moko to cha forage mozo héritier boni boyeko. Na site na. Na site na moko to cha forage. Ah, italien. C'est que les Indiens à limiter parce que pas qu'à limiter comme pas que maman manque. C'est ça la limite congolais, ça tu vois tu sais. Héritier Lunga, s'il te plaît. Na moni héritier lelo aina makanda. Te na ela kanda te. Héritier. Na la zone ngana expliquer ba. Ande ba l'émission tisiko. Te. Yo si ba yo nde mutu omoni ngai. Ce qui nous a expliqué par comment nous allons voter la biso, tu can pas expliquer. Yo zo kolombi. Yo parce que lorsque Jean-Pierre Bemba a tindi. Donc si je comprends bien, tu as le c'est parce que ça vous a fait mal. Le fait qu'il y a lobby qui est MLC. Non, c'est ça, non. Il fallait Jean-Pierre Nani Eliezer à l'Obela, un ancien rebelle à la ministère de la Défense. Parce qu'il y a autre côté na mutu na bango moko ya MNC akende ko rejoindre nanga baba abanda ça veut dire Jean-Pierre Bemba abanda ko contrôler M23 comme malamu parce que Jean-Jacques Mamba zande wana comme représentant ya MNC na niveau ya Bunagana. Et tu comme la scopema. Est-ce que tu peux non, on est à l'aise. Mais ce pas ministre tout à l'aise. T'es apparemment la monnaie si on a pour ça tout masculin na Sigérie. Est-ce qu'on permettre na permettre. On permettre na c'est na vie na yo. Selon yo. Ni les a à la base. Tony les a hein? Qu'est-ce qui est à la base? Il y a problème oyo. Tous en ango ya guerre ya est. Et là si c'est problème oyo. Aucun data aussi quand problème à est c'est da Félix Tshisekedi. Problème à est da Félix Tshisekedi. Oui. Tu as même le 23 tu vas na 14 mois ça. C'est ça c'est non. Non, yebisa non, est-ce que makamba est bandi lelo? Est bandi banda kala banda. To kitina ba président na Joseph Kabila, na Kabila le père. Oui, effectivement. Mais bien on comprend l'histoire. Musée lorsqu'il y a na la République démocratique du Congo, il y a na rébellion. Il y a na troupes armées étrangères. Lorsqu'il y a commis la bango awa, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ake koyebisa musée que il fallait se retirer. S'il te plaît. Azara ancien ministre non? Ancien premier ministre, ancien ambassadeur. Moi na eta lobaki mboka kufa ça veut dire papa na yaza parmi bato ba bomba mboka. OK? Continuons. Ça veut dire Etienne Tshisekedi ake koyebisa Laurent Désiré Kabila o se débarrasser na bato. Oh. Alors, Mousia a eu décision que tous les troupes armées étrangères vont se retirer dans ce Congo. Lorsque Kabila a récupéré le pouvoir, a assassiné Papa a récupéré le pouvoir, a dirigé FAC, Forces armées congolaises. Voilà ton affaire de CT. Parce que les militaires et les personnes qui vont monter. Na séance était wana na 10e équipe ko nakisa bangote lorsque Kabila a rejoint la 10e équipe commission mo bilanga nyama tembe bozo boko nini donc c'est là que Kabila zo masuna mboko oui Kabila zo to continuer si ma continuer na wala bela makambo ya guerre ya 23 wana après wana ba ko sala brassage et mixage na dialogue à San City nani asala kike dialogue à San City wana brassage et mixage ezala c'est Jean-Pierre Bemba parce que azalaki na ba troupes armées étrangères pembeni na ye na MNC banani bazalaki na ba rebelle lisusu ba étranger lisusu eza ba grâce bazalaki subero ba mbusa na mwisi na même nani na FCD Goma mboso azalaki aza ancien rebelle Alexis Tambumwamba ancien rebelle Lambert Mende ancien rebelle Thomas Luaka ancien rebelle oyo Jacques Njoli ancien rebelle nde ba Jacques Njoli azalaki na ba Jean-Pierre Bemba en fait kuna nde bazalaki na ba armée étrangère Kabila a dirigé FAC, ezalaki na ba étranger na quantité. Est-ce que vous ezalaki na ba problème? Oui, Kabila lorsqu'il a joué Congo, ezalaki divisé. Neti biso e pa na biso na Tanganyika, ezalaki po benga il fallait au code ya Rwanda. Po benga batu ya Équateur, il fallait au code ya Centrafrique. Po benga batu ya
province orientale, il fallait au code de Ouganda. Ok? Mais Kabila a réunifié Congo. Si on les lots, Tshisekedi, hein? À quel kozwa ba M23 to vandi na bango na capitale la biso 14 mois. Pas Willy Ngoma ça clair. Ya ko ba ke to vandi na confort moko makasi. Est-ce que Eliezer Tambwe un mukala ya député o ba instrumentaliser et pas ya ba indien. Les lots to lia biloko ya mabebo. Ce qui bozo bona ba kinwa na ba kinwa bazo kufa trop, c'est que bona ba Eliezer o. Pour ministre de l'économie, il va produire prohibé quand il sous la Congo. Et il va pas Indien pakistanais pour le ministre de l'économie. Alors, lorsque la mère, lorsque Félix Tshisekedi a mis le biso M23, tu vas aller là-bas 14 mois. Est-ce que lorsque M23 va zongaki va monter? Non, non, impossible. Ce que bateau parti il y a une photo chaque jour. Ça veut dire non, pendant arriver na bango, ça va photo baganga qui bango. Alors, vu que ça qui n'a archivé, ni le lorsque va tchango vidéo. OK, ta Félix c'est que la benga qui kaka mais c'est son frère. Non, non, entre amis et frères, le choix est clair. OK. C'est quoi le choix? Hein? C'est quoi le choix? Ça veut dire Kagame, ça veut dire Félix Tshisekedi moya s'attaquer la Rwanda exact parce que ça va ndékonaye Félix Tshisekedi a babé la Rwanda. Ndékonaye à lobby, il est clair. Vous comprenez? Ça veut dire pas si on t'ose M23 égale PPRD. Il y a bon mot. On a lobby on dit on lobby ndékonaye tambo. Est-ce que là tu peux éclaircir non? C'est un charlatan. Et Mukala, oh ya otu kobini ça va. C'est que na rôle appelle la musique héritier par comme Mukala, jikaka bon mot. Pour alors on sala on appelle. Benga Mukala, te benga mwana musala ya jikaka. Moi dans mon salaire jikaka. Donc c'est le même rôle aussi dans la minute on n'a pas joué peut-être. Na Eliezer wa suivi na 17h. Yo za ki vina parce que na âge na biso boy. Il fallait biso to landa balwa ka mbisa landa côté maye chola no. Mais biso ba héritier lunga to tikali wana to lingi opposition pour que biloko échanger. Héritier bi pekenga franchement après na comment héritier changer parti hein. Ngana changer parti te na zala. Mais ici yo. Na zala ki na parti nini? Héritier ça va naître. Je suis kabiliste et je reste kabiliste. Héritier Lunga que moi j'ai réussi à l'émission en 2022. Et ça héritier Lunga on a un billet loté. Héritier Lunga on a époque qui a dit kaka lobby. Les 30 juin on va passer ça concerne le stade des martyrs. Moula mabange kobeta. Héritier loba lobby. Non non Jikaka il est incompétent. Jikaka voilà. Non héritier. Non c'est dans la régie. Pas de langue émission na bazon qui c'est la rango. Bazon qui ça maloba na yo. Oloba na rango lobby na Bénédicte. Les lots ils les 30 juin. Biso ba congolais tozo les na est pas César. Non zon qui c'est maloba na yo. Peut-être on confond des Tshisekedi. Malembe. Pardon te. Ngana ko tologé lo wana. C'est là c'est ça. Ngai na loba ki boy. Concert oyo ba alingala adekorango na odekorango te na loba ki bo concert oyo ya ba to wenge bazo beta na stade des martyrs baza ba artiste mboka na biso toza fierté pour na Congo mais vu que toza na matanga bande ko na biso bazo kufa na est concert ko beta te concert wana ko lokate concert wana lokate il y a président Kabila est-ce que concert va est-ce que concert wana le plan et beta na martyr le plan Kabila eza na époque ba yokate eza na époque ba juisser parce que na zebi sayo époque ba juisser eza ba époque ba banane eza ba toalinga ba fête ba mariage ba fête ba anniversaire ba fête ba matanga. Est-ce que dans le logo Félix Tshisekedi a dit qu'on respectait les invitations faites à mariage na anniversaire exact? Héritier Ilunga. Les lois qui a élu biso mabe. T'es na élu biso mabe te ngana zo na éclairci yo on habite que ça maman. Mais biloko Kabila yo tuna Kabila tika ba bis ya transport combien na ko bisa yo 900 bis. Kabila tika ki Congo West Congo. Mais makambo yake ko ngana siko. Na longo te toza kama mwa na toza kama mwa. Dala boye malembe. So ko ko vivre na bobandia ino sacré au lobby. Te obi ke ngana toujours en tout cas moi je suis là au milieu. Parce que nous sommes côté là-bas. Je suis ni de peste. Je suis vraiment au milieu. On sont côté là bango pourquoi? Côté le mututé non des finances na ça na posta que non. Mais yo kana isa lorsque ngana zo lobake na lorsque na zo lobela makambo Kabila sala na mboka oyo. Kabila si savait guerre M23. Natuni à part ça veut dire Tshisekedi c'est la malembe. Selon héritier Ilunga. Tout ce mamba est le nom Mpandi. Ceux qui n'ont pas tant que la ngata babolamu ya Fachi. Hein, il y a président de la République démocratique du Congo que je salue son excellence le président Félix Antoine Tshisekedi. Hein,
à qui je dois beaucoup de respect. Bola mon nini okotangela ba Congolais bazolanda. Ndenga ko ya la prestation seulement bala boso. Nde bola mo okotangela biso. Ko ya le 24. Okolo bela tate gratuité enseignement. Nani. Okolo bela tate ne ba enseignant le ba ko mo pe ma bazalaise. Moi je suis l'enfant d'un enseignant. Bien sûr. Ouais. Si on a la ligne na tout. Okolo bela tate gratuité ya maternité de. Ça quel soit bola mo président de la République. Oh. Ulinga ke bota. Na le bien. Oyo ka muto oyo ba uti kolongola bande ko bagaliza te boye depuis atana ko muto ba uti kolongola oyo ba uti. Ça veut dire si c'est que de la gratuité à maternité parce que bon ça va maman na biso. Oh, on a pas ça pour bota. Non non, on dit bon même belé bazo remercier. Moi je suis passé héritier Ilunga. Je suis descendu bon même dans quelques centres que je ne peux pas citer les noms, quelques hôpitaux, j'ai trouvé des mamans baboti pour le en tout cas. Nous disons un grand merci au président de la République parce que grâce à elle directeur et à maman yé mo balongoli pour héritier. Oh, mususu soki ya bondeko, soki ya na yo ki soki hôpital mususu. Oh yo ki ça donc on va pas. Imaginez un peu hein, abimisa. C'est là. Toi en pleine émission na ko ba na ko vérifier na ko mona ba document wana ndenge ba suspendre bango pe ba kangi bango je crois. OK? Est-ce qu'on est tu sais que dit aye na yo kana bisayo. Tu sais que de lancer gratuité à la enseignement. Azana poussa pour ça la classe politique abiso ba jeune bon. Totanga ba classe malamu te. Olandi. Est-ce que yo on a moi na école privée na école de l'état toi tanga na école privée. OK, ça veut dire muto alinga ki Congo oh c'est Joseph Kabila Kabangi. C'est pourquoi moi na ki première dame ancienne première dame banda ko tawa na Congo bana na yeba banda ki ko tanga wa na Congo héritier. Vous comprenez? Ça veut dire ce que Kabila azalaki même atana bana mikolo ineti junior hein ce qui a azalaki akola ki l'époque on a net ndenge tiseke da uti kolanti awo alobaki ke oh il fallait ba jeune ba kota l'armée et non na esprit ya musée ego asi akoti déjà l'armée. Vous comprenez? C'est pourquoi biso to senga ki père Anthony akende ko simba mundu ki akende na bonagane mais akende ki oui c'est pourquoi que akenda ki te pour nini kaka Anthony te yakenda na Dubai ko sala ko nani ko sala na mbo bakolo ngana akenda Dubai ko sala na mbo mbongo oyo bo encaisser mboka na biso ne lo ko ko kende ko nde oyo kenda Anthony Tshisekedi nde nga kenda na mbo yo mona ki te ba benga ka prince na Dubai héritier Ilunga te nga na prince ba fait oyo congolais no soyez héritier approche ni rokio sala lelo entre les deux régimes entre régime il y a ancien président Joseph Kabila na régime il y a notre président actuel Félix Antoine Tshisekedi. Régime à Joseph Kabila Kabangi et dans la régime et ça dit que les Congolais ne soient à la respecter partout. Régime à Joseph Kabila Kabangi et puis si sa constitution comme Obeko Likondi. Régime à Joseph Kabila Kabangi et puis si parlement chambre haute na chambre basse. Régime à Joseph Kabila Kabangi et puis si processus électoral que ça soit au le lot Tshisekedi d'aller organiser Yamabe collègue depuis processus électoral et banana monde. Pays à liboso organisé élection Yamabe et ça au na régime Tshisekedi. Yamabe pour un ça qui 2 jours. C'était ça une semaine. Et ça une semaine. Après wana régime ya Kabila et ça li que armée FARDC na biso comme 9e na Afrique. Régime à Joseph Kabila pesi biso découpé à Chan. Régime à Joseph Kabila pesi biso 3e place na CAN. Régime à Joseph Kabila $3 na 90. Régime à Joseph Kabila to somba sa unité na 1000 francs. Régime à Joseph Kabila to mata transport 500 francs na 1000 francs. Na régime à Joseph Kabila to mentoli à 3 fois na ndako. Na régime à Joseph Kabila soit à l'aise non. Non comme on a kaka ndé. Na régime à Joseph Kabila. Non comme pondé na kaka. Ndé pe ko roman mo kaza na ndako ba. Mais moi mbala zo posa na régime à Joseph Kabila bande konanga na Kasai biloko banda na Tanganyika ezo kende na tous les deux Kasai ba très banda ki ko circuler bien. Très banda ki ko bima de Lubumbashi ti Lebo de Lubumbashi ti na province ya Maniema na Kindu le Lubumbashi ti na province ya Tanganyika na Kalemi lelo ba très ke na shooter. Na régime ya Kabila ba pesi biso 900 bis ya Transco. Na régime ya Kabila ba pesi biso na sengi approche comparative mais banda qui voilà nazotanga ba biloko esenga ki ke Congolais pesa confiance na Joseph Kabila Kabangi na régime ya Kabila Congolais a na permis de conduire les lots entre guillemets aux benga chef de l'état parce que ngala Congo entre guillemets c'est le je répète pour dire que Bénédicte Toumba est là au milieu du village je ne suis ni de l'opposition ni de la majorité mais en tout cas un journaliste là au milieu du village vrai ou faux. Non, la partie prenante, non la poste à la l'aise. On panique au début.
na ça les na autant ba fait ba congolais ba pesa confiance na kanga OK congolais azala na permis de conduire lelo Tshisekedi ya autant pour la moto na ya 3 pineki wezeki azata na permis de conduire était président ya Sénat président ya Assemblée nationale président ya Cour constitutionnelle président Cour de cassation et premier ministre oyo et premier ministre yemoko lisusu député national yemoko lisusu député provincial yemoko lisusu ko la candidat sénateur atabina motala na régime ya Tshisekedi o lininga na kumisa biloko Tshisekedi asali na 5 ans passé to oyo asika na régime na mobimba na régime na les 5 ans passés et puis ya liboso ndenge akoya mko la prestation à serment ya mibale ndenge alobaki ki bazoboma bandeko na biso na este ya yebite ya misato alobi ayebaka salaire na yete me atinda achaka 10 000 na église ya mine alobi na kena tombe à Jésus akeko déposer gerbe de fleurs na yebite so na église na bango babisa yeke Jésus ti lelo azala na tombe ya 5e ndenge alobaki mboka ekufa itangi papa na yazalaki plusieurs fois premier ministre ambassadeur ministre affaires intérieures ministre de la justice 4e ndenge aloba 6e ndenge alobaki ke abakumisa Congo Allemagne d'Afrique tout le monde le mettait comme une parc maman 7e ndenge alobaki ke toko koma na millionnaire congolais mais tout le monde kaka Augustin Kabuya boteye. Continue. 9e ndenge organiser élection ya mabe koleka. 10e ndenge uchi kozala nommé comme président de la République et pas kadi manaka muleto. Suki wana. Héritier. Ndeba bola muyo linga na tanga. Héritier. On attend que tu dises c'est belé. Dans l'approche comparative nous à tabola moment côté. Il y a président de la République actuelle Otangi. C'est quoi linga na? Est-ce que vous attendez reconnaissant tant que héritier? C'est quoi on son attend wana yango? Tant au long pas na yo sali 30 minutes to comment parce que les a bien. Bon côté. Hein? Kabila sala nzela yo landa patrimoine yate. Alobi ke Kabila sali banzela koleka Mobutu. Lelo soki bandeko na biso ya Kasai bazo longwa na ba moto ti Kinshasa c'est grâce à Kabila. Kabila sali nzela kolongwa Kinshasa ti Chikapa. Kabila sali po Lwange. Tshisekedi asali nini? Tshisekedi ba Congolais ba raisonner na nini? Na mambo bile. Na makambo nini? Tika kolwa biloko wana ko pesa ba Congolais kanda. Na pesi ve tuke vieux ya boboke chovie na ngaboke na pesi mbote na pesi komanda eso. Mon vieux Zobrata Congo na pesi mbote. Héritier, parlant de l'actualité de notre pays, et ça c'est le Comoro qui s'est passé hier, qui a déplu à tout le Congolais. En tout cas, on a vu que les Congolais n'ont pas vraiment vrai Congolais, qui n'a souci. Et là, on a eu tellement d'appels. En tout cas, nous on souhaite à ce que la faculté a droit à un bon cannabis. Parlant de l'affaire Chérubin Okenge. En tant que Congolais, analyse de nos recours à la par rapport, il y a des déclarations. Et perturbé les Congolais. Là, moi Congolais moko il y a valeur. Hein? Il faut payer maintenant. Na payer maintenant. Après, na melana no mai. On te melana no mai parce que Richard le but il s'agit à Congolais moko il y a valeur. Maman Bénédicte. Papa héritier il aura. Chérubin Okenge. Ce qu'on t'a dit parcours na exercice na azalaki mutu moko ya valeur. OK? Lorsque tu es dans un régime sanguinaire, tu oyo balingi makilato, baolinga te ke Congo na biso ke liboso te. Balukaki tout pour que ba éliminer balongola na système. Comment que justice oyo ya Congo et ça la soni na République démocratique du Congo? Parce que lui-même, M. Félix Tshisekedi na briefing le cas dernièrement on a télé na RTNC a dit que le débat juridique ya lingakate ça veut dire Félix Tshisekedi aza wana po banda ko violer mibeko ya Congo na loba yango même na émission na yo na ke soki ke constitution ya Congo ezalaki mwana mwasi oyo toyebite ya sambwa et pas Félix Tshisekedi tous les 229 articles Tshisekedi asilisi nyonso pa na ko violer. Tshisekedi avandi kaka wana te Tshisekedi akomi na niveau même ya ko violer code de la famille. Oyo ezo interdire na Congolais akoki ko changer kombo te. Tshisekedi akuti ko changer kombo. Kombo na ezalaki Félix Tshilombo Tshisekedi. Mais akomi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et komi batu mibale ya kokesana.
Est-ce que Balobi avant changer comme il fallait saisir Bakou et tribunaux? Est-ce que tu sais que d'accord saisir Bakou et tribunaux? Mais héritier Ilunga, s'il a saisi, est-ce qu'il faut y combien il fallait que dans le journal officiel il fallait les mentionner. OK? Non, mon héritier. Tout dans makambo à droit. Et ça si j'aime quoi très sensible dans makambo, il fallait toi se faire. Ça si j'aime quoi et ça dit que Balobi boy. À cour constitutionnel les alaka inattaquables. Je crois que les juristes sont biso. Les juristes étaient quand même, mais moi, je suis à Balabala. Alors, les juristes à Balabala. Mais l'équipe, c'est Antoine. Aux juristes à Balabala. Tu as rappelé carrément. Mais l'équipe, c'est Antoine. Il y a quand même un débat, il y a même un droit, il y a un autre côté. Mais il y a un côté. Ma camouado est allié. Lorsqu'ils ont violé, bébé, on est allié. C'est ça, non? Balobi barré à cour constitutionnelle les alaka inattaquable. Le régime ya Tshisekedi, tout le monde barré à cour constitutionnelle est commis attaquable. Premier cas, matata poni. Cour constitutionnelle s'est déclaré incompétent. Na moment a donné Kalouba. Lorsqu'il va sali permutation Tshisekedi a longoli dit donné Kalouba pour aller à Kamuleta. Directement décision de la cour constitutionnelle, le cour a se déclaré incompétent dans ma dossier Boukangalos. Kamuleta a se déclaré compétent. Ça veut dire bafoué le jugement rendu par cour constitutionnelle. Premier cas, deuxième cas, dossier à procès à 100 jours. Procureur général, pour le TGI, il a saisi un dossier. Avant que le procureur se saisisse un dossier, ça veut dire quand il s'est déjà épreuve. Ok? Ça veut dire que déjà la épreuve, c'est saisir un dossier. Camer en la prison condamné 20 ans. Baké en appel. Na cour d'appel. Na cour d'appel, Camer a longuement 20 ans, a commis à 13 ans. Ça veut dire le procureur général pour la cour d'appel a moniqué Camer a commettu une infraction, mais vu ma peine, ma pessie et l'équipe est belé, n'a pas infraction, il a commettu. Peine longuement à 20 ans et commis à 13 ans. Ok? Camer a lobby n'a makambo la sa innocent. Lorsque tu as la double degré de juridiction, Camer a lobby non. Lorsque toi ils ont fait ça compétent, et puis ça va et puis ça puis photo indignité ko ba na koki ko mataliso amati na cour de cassation. Na cour de cassation ba vérifier la carte dossier décision à cour de cassation et annuler tous les deux jugements. Balobi nini Camer a quitté faute des épreuves. Comment que tous les deux procureurs généraux organe de la loi, ça veut dire que nous avons bunda na balabala na prince ya watu bundi to jokisani ok ko funda ngai te ngai na ke ko funda yote mais lorsque ka procureur général azoleka lorsque aza organe de la loi amoni que déjà to violer mibeko ku e blessure ezalaka se saisir na dossier non c'est ça si comment ba mi balé ba se saisir na dossier ba ba éviter deuxième cas on a appelé ça non ok biloko yo komandi ko so abiso parce que malgré le tolongwe wana ça ne donne pas le pouvoir de perdre le contrôle ou encore de manquer du respect au président de la République. Tu n'as jamais manqué respect parce que merci beaucoup. Yo katena manqué respect pour na fingi été. Pour na mobeko ya Congo soko fingi mutu bakokanga yo. Kaka yeke ata yo na ko fingi ota bande ko ba. Au moins la reconnaître qu'il ne peut jamais faire ça auprès de yo katena. Mais azapo yo reconnaître qu'il continue na yo parler. Ngai yo ba ko ba teke na na Félix ça président de la République était pour na ngai tie ilunga. Pe na ko tikala jamais reconnaître qu'il était comme président de la République. Il faut au salarié, c'est pour la place one. Ngai na kende ko reconnaître candidat nommé président de la République na bata ko benga na pe munene le Congo bo. Biso ba héritier no ba makila ba lumumba zo ganga. Siko tika kwa mbriye nga mama ben. Na le bela makambo oyo ba congolais ba rapusa na ngo. O ba juriste congolais ba sala soni. Ba sala soni. Tozwa boshab. Tozwa mbata. Tozwa oyo njoli tala biloko njoli ya utikolo tala biloko njoli ya utikolo ba professeur njo parmi ba kaima tozana bango njoli ya zana kati mais tala ndega utiko tombela bêtise makambo ya ke ba gouvernement sorta et tikala exercer ba fait courante mais n'importe la kabila yokate non soana olobi makambo toi non na zo bisa comment ba juriste congolais ba conduire pays en erreur. Bon conduire le pays en erreur.
siko ponanga ya liboso tonzo batu nyonso ba juge nyonso ba procureur nyonso ba sali ba c'est ki na ba dossier à mabe hein to tcha bango na makala ya mibale balobi que le fait que intentionnement président de la République n'a son intention dans son intention américain qui a violé la constitution, il fallait procureur général pour la cour constitutionnelle à se saisir dans le dossier. Tu sais que a violé la constitution. Est-ce que procureur général pour la cour de cassation pour la cour constitutionnelle à se saisir dans le dossier? Tolongo wana kaya oyo général oyo nani Edi Kapel azalaki raillé na armée sans toutefois tout le monde a arrêté mon côté oyo ça Edi Kapel na armée Edi Kapel a besoin de liberté provisoire et nani grâce présidentielle ta colonel foot tala niveau muto balongoli na armée au PC grâce présidentielle à Bimi directement mis na galo ya colonel foot o mboka ozala bato bakufa mboka oyo po ezala mboka balumumba bakufa bakimbamu bakufa bakimpavita bakufa bamuzelo wa désiré bakufa mais n'époque ya Tshisekedi ça veut dire que mbeko nyonso ya Congo eza bafoué toye na kaya nani ya Shegbe Okende tala kindoki oyo vraiment eza kindoki oyo eza ta motema mabe te eza kindoki. Est-ce que mutu a se suicidé toi mi beti masasi bandeko na ngati est-ce que vous imaginez nano tala makambo oyo atele mikabo ami beti lisasi moko ata ami beti awapa tomoni bato bazo mi boma soki ami beti kaka moko ta akwei biso tomona na Lubumbashi soda moko boye mutu moko soda zo suwana na mwasi nae aosuwana na mwasi nae mais mwasi azo le kabwe na kanda wana ki mwasi nae kenda ko sala soki kindumba pardon pour na terme kindumba alinga beta mwasi nae masasi mutu moko banda ko le kananzela na ilamba moko ne mwasi na beti masasi akende boya beti mwasi mususu masasi soda wana telema kaka wana ami beti lisasi moko na libomo pa akufi sur place mais oya Sheribe Okende ami beti yao pe atelemi akeko beta mi wanseso na mutuka botala niveau ya justice place ezokende botala niveau siko oyo soki eza na procureur ya cour de cassation mama Bénédicte papa tout wana sujet wana tout suka alors merci, vous étiez nombreux vraiment à nous suivre. On a eu ça qui vient de l'eau. Et ça qui vraiment mon colomoko et ça qui te dit na actualité en boka na biso héritier bakongoman au balandi biso par-ci par-là ba qui retenir nini bango et bango ko retenir base après lorsque bientôt là on va appliquer l'article 64 il fallait tout bien un régime à judiciaire régime compétent régime à bateau ya ba sanguinaire yo moko yoka ki bazolo ba ki autorité morale ba bolodage à lycée pousse non va qui monter yo yoka ki te ba mi na yoka ki monter héritier ko koti sanga na makambo no te héritier ko koti sanga na makambo aux journalistes ça veut dire biloko oyo na ba image ozo wana na ba image oyo ba militaire ya IDPS ya 10e mais oyo ba benga ba komantaba et pas ya moko chef na bango alobaki ya bazolo ba wana 10e mairie na ba parlement de bona bango ki autorité morale ba bolodage à lycée pousse héritier bakongoman balanda nini bakanga nini bazala après régime oyo ya basanguinaire régime ya bantier rebelle tokosala tout et bientôt là tous appliquer article 64 et tous benga na bango nyonso. Merci beaucoup à tous nos abonnés, à tous nos téléspectateurs. Nabaye Banso Bolinga Cargo plus c'est là qui y a Bino Bénédicte Tumba autrement appelé NMB Prod pour la mukolo alelo tout ce qui a mais pas maman Dikambuni ni il fallait tous à la conscience yani ni lisusu biso ba jeune mieux vaut que biso ba congolais tous à la mayele puis na bwanya comment que lipa makondi lipa mati transport et mati carburant mati transport ils ont mon anati tout ça la marché parce que va invalider tini pour va invalider ya tiningo bila yo ke ko ça la marché c'est quoi ça
Ok? Alors, bande qu'on a biso bazo kufa na est. Lelo, il fallait lelo baton baba continuer. Yo mo komoni bato bandi ko senga Kabila pardon. Au monde qui a au moins kolobela makambo a contrat nani Rwanda oso signer na Union européenne. Lelo Kabila azalaki na raison ya kobenga na ambassade ya Union européenne na Congo te, ambassadeur ya Union européenne. Na ambassade na babakanga ngo. Mais zo Schengen na Congo banda osala disute. Lelo Kabila komi na raison. Alors c'est pourquoi biso tozolo baki na minito ba congolais ba sambela pona Joseph Kabila Kabange les docteurs en sciences politiques. Lorsqu'à kozonga makamonyo se kozanga. Je crois que je ne sais pas, on a bien espoir héritier que l'ancien président Joseph Kabila Kabange a posé les sous Nakita Bokonzi. Chose on a évité ce qui est vraiment réalité. Bon, tu peux avoir chance, nous espérons bien qu'il y ait Simba, peut-être selon Bango. En tout cas, je vous dis un grand merci. Merci en tout cas à ma famille, merci à tous mes abonnés, merci à tous mes amis, je vous aime beaucoup. Sans oublier la régie, un grand merci à Mondi Pro, un grand merci à toute l'équipe technique d'AgoPlus. En tout cas, un grand merci. Vos remarques, tout ça, vraiment, la situation c'était un grand plaisir d'être là pour vous présenter cette émission. Le bien était pour la Congo. Nous, on a dit pour notre pays. Les sangs qui coulent à l'est de notre pays, ça fait mal. Nos frères et sœurs qui sont en train de pleurer. Une raison pour laquelle, ce mois de mars, c'est dédié à nous les femmes. Tout le monde en noir. Donc à partir à l'objet, l'émission dans tout le monde en noir. Parce que nous sommes en train de pleurer. Nos frères sont en train de mourir. Chères autorités, faites quelque chose. Les sangs de nos frères sont en train de crier. Ça me fait mal. Ça me fait très mal. En tout cas, prière.